gloire à l'agneau, gloire à l'agneau. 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 Shalom. Gloria Deus, gloria, gloria Deus. Bonjour, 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 bonjour. Bon dia pour la bande qu'on a fait en portugais. Bon dia, bon dia, bon dia. Morning, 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 morning. Morning pour la bande qu'on a fait en anglophone. Morning, morning en anglais, morning, morning. Mbote, na pesi mbote bele, mbote bele, mbote bele na bande qu'on a biso. Na kati ya plateforme Jésus qui m'a forcé. Na pesi mbote bele na bande qu'on a biso ya le feu aiguise le fer. Na pesi mbote ebele, mbote bele na bande qu'on a biso. Na action amani, vraiment Nzambe apambola bande qu'on a biso action amani parce que baza ko sala vraiment o ezali vraiment oyo Nzambe azo sepela nango. Action amani oyo ezali ko sala vraiment musala monene ya koyeba vraiment na kotala ba orphelin pe ba veuve. Vraiment action amani eza vraiment ko sepelisa Nzambe. Action amani na kati ya plateforme action amani Nzambe aza ko sepela zo sepela tozo mona misala ya action amani tokumisi Nzambe pona misala nyonso o eza ko salema na action amani. Nzambe azwa kaka lokumu. Pourquoi pas tolobela yango à haute voix. O eza ya malamu esenge tolobela yango penza à haute voix toyeba na kobelela yango vraiment koloba ete Nzambe azwa kaka lokumu pona misala kitoko ezali ko salema na action amani. Nzamba pambola yo visionnaire ya action amani. Mama Olembe mama Olembe Nzamba pambola yo amona yo na bola munyoso ozali kosala envers ba orphelin pe ba veuve. Vraiment na tongo na lelo toza vraiment na passage biblique na biso oyo pesa meli biso na tongo na lelo toujours na ezali penza psaume 119. To telemi awa po ete na tongo na lelo vraiment Nzamba zo maso kaka na ezali kolobela na tina na ezali penda bobangi ye. Mama na ngai obanga Nzambe. Mama na ngai otamba na intégrité. Yo tamba na ezali penda mibe kwa Nzambe osepelisa pe Nzambe. Ezaka kate Nzambe asalela yo Nzambe abundela yo Nzambe akotela kasi quelque part soki ba cheke bakokuta kati na yo bobangi ya Nzambe eza na ngote. Soki bobangi ya Nzambe eza te tika na yo koyebisa Nzambe ke Nzambe salabo. Na kati ya nzela na Nzambe sengeli vraiment yo otambwa na o ezali vraiment Nzambe azali kosengo otambwa nango. Nzambe alingaka toyeba na kotambwa na intégrité na bobangi ye. Na bobangi ye na botosi ya o ezali penda ba principe ba précepte na ye. Na tongo na lelo vraiment tokotanga makomi na Nzambe na psaume 119 toujours verset 1 tozo kitanango. Mama nanga to telemananu awa po ete moko na moko asengeli pe a réparer na Nzambe. Biso to te akaka te ko encourager yo na nzela na Nzambe ke mama nangai Nzamba za bien Nzamba salaka. Vraiment to kote ya Nzamba salaka Nzamba pesa kaboye eza malamu. Kasi sengeli pe to te ya na tina na o ezali vraiment lolenge nini yo osengeli ozwa oyo ozana ngona bosenga. Pozwa ozango na bosenga quelque part soki ozalaki na nyamu ozalaki na kati ya
kilikili esengeli pe o réparer nan esengeli o réparer na nzambe tote ya kape na tina na réparation na tina na repentance yo ozalaki na kilikili na nyamu o réparer na nzambe o se repentir soki yo se repentir okiti na makona nzambe obi nzambe nga nalingi kotambwa sikolo lenge oyo yo lingaka nzambe akosalela pe bolamu nzambe akosalela bolamu nga nayebi kilikili oza nango te nayebi na ngai pe nyamu oza nango te nayebi te lolenge nini yo otambolaka liboso na nzambe nzambe nde ayebi yo nzambe ayebi pe ngai moko pe nazoluka na reparaka na nzambe esika o namoni ke nazali kotambola malamu te mama na ngai mateya toteyaka ezala kaka mpona koteya bato te esengeli ngai na yo pe tosalela yango ngai moko pe nasalela yango ngai moteyi pe natelema na kosalela oyo nazali kolobela vraimen na ntongo na longa pe naza koteyama toteyama biso nyonso toteyama po ete na plateforme na biso toza kose exhorter les uns et les autres ntango nga naza koexhorte yo ngai pe nazali exhorte ngai pe nateyami yango na ntongo na lelo toteyama nanu tembe na biso na ntongo na lelo ezali ete yo banga nzambe yo tambwa na intégrité otambwa na intégrité esengo na yo ozali kotambwa na intégrité esengo na yo ozali kobanga nzambe soki obangaka nzambe nzambe azwa lokumu nzambe apambola yo amona yo akota makambo abomoi na yo abundela yo apesa oza nango na bosenga po ete oza kobanga ye totangi makomi na nzambe Psaume 119 verset 1 tokiti nango Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes. Oh, na sepeli lisusu awa na oyo ezali penda verset oyo kotala makomi na nzambe ezotalisa biso boye wana pendeza kaka ndeko na biso David azoyemba pe azobondela ya yembaka pe abondelaka tellement aza mutu moko vraiment azali koreparer ntango nyonso baerreur na ye liboso na nzambe aza mutu nzambe abenga ye l'homme selon mon cœur nzambe abenga ye l'homme selon mon cœur po ete aza mutu moko ntango ye azalaki na kati ya mbeba soki akwei na mbeba azongaka na makolo na nzambe mbangu koreparer vraiment yo pozala lokola David oluka penda oluka kozala penda na oyo ezali penda attitude ya koyeba na koreparer na nzambe ndenge David abandaki koreparer na nzambe ozomona azalaki na bambeba pe ya minene penda bambeba kasi bambeba yango bamakama yango balolenge yango ya mabe wana azalaki kozonga na makolo na nzambe kosengama na nzambe koreparer na nzambe nzambe ayekosepela na ye nzambe abenga ye kutu l'homme selon mon cœur kotala ndenge azali koreparer na nzambe koreparer oyo ezalaki lokola mabe kozonga na makolo na nzambe nde libondeli na ye vraiment ekomaki libondeli moko ya koyebisa kaka nzambe esunga ngai mpe koyebisa nzambe ke nzambe nalingi natambola baprecepte na yo nalingi oensegne nga wana ezalaki lite ya lobi kasi lelo toza kolobela kaka komona vraiment awa aza koloba heureux ceux qui gardent ses préceptes qui les cherchent de toute leur cœur, qui ne commettent point d'iniquité et qui marchent dans ses voies. Ozoyoka, mama na ngai esengo na yo yo otambolaka na intégrité. Esengo zala moto na esengo na tongo na lelo tonda na esengo po ete ozotambola na intégrité ozoluka kotambola na intégrité ozoluka kotambola na kobanga nzambe ozoluka kosepelisa motema nzambe na batiti na bakomportema na yo na oyo ezali lolenge na yo ozalelaka na environnement na yo na wenze na quartier esika ozalelaka oza vraiment moto bakoki kolobaki en tout cas mama oyo soki otali makambo asalaka eza vraiment mama moko oyo alingi nzambe mpe aza koluka kotambola na kobanga nzambe ekokozala ntango mosusu ozotambola na kobanga nzambe mpenza na 100% te kasi bato bazokuta mwa babiloko moko boye oyo ezali mpenza kolakisa bango ke oza ya nzambe parce que nini parfum okoloba te ke yo osumukaka te soki olobi osumuki te wana oza mokosi quelque part moko na moko soki tokoti na kati na biso okoti na kati na okokuta quelque part eza na esika moko peut-être osumukaki mutu moko ayeki koloba likambo moko boye eza conforme aloba na nzambe te yo mpe otiaki kaka wana otiaki wana eja eza kosumuka mama yoko bango ete eza kosumuka te nga nasumuka na nga te makambo nini yo oyokaki makambo nini oyo otalaki na miso na miso mpe koki kosumuka otali eloko moko boye makambo yango otalaki nzoka nde oso osumukaki makambo moko oyokaki makambo wana oyokaki nzoka nde oso osumukaki makambo otiaki kaka
alekisi nzoka nde oso sumuki mama na ngai koloba teke yo sumu kaka te mama na ngai biso nyonso toza bato moko esengeli tozinda na repentance koyela nzambe ayoka biso mawa mpe koluka vraimen nzambe alakisa biso lolenge ya kotambola nzambe ayeba na kosunga yo na makasi na moko okoka te. C'est le Saint-Esprit qui convainc pour abandonner les péchés. Osenga molimo na nzambe asunga yo koba molimo na nzambe sunga ngai kokisanga na kokima o ezali masumu kokisanga na kokima o ezali penda en dehors ya ba précepte na yo kokisanga na kokima o ezali penda ba iniquité ozomona tokiti na makomi na nzambe tozotanga toujours qui ne commette point l'iniquité et qui marche dans ses voies errer wana lakisi esengo na moto oyo azo commettre iniquité te esengo na yo mama esengo na yo papa esengo na yo elenge yo za kotama na ba iniquité te osoboya ba iniquité obwakisa ba iniquité eza ba péché eza ba péché ba transgression eza ba péché yo soboya na yo ko transgresser peut-être au transgressaka mais ozozonga na makona nzambe pe ko lelama na nzambe ko bisa nzambe na transgressaki na transgressé ko transgressé za nini ezali donc péché moko donc olingi yango te mais okwei na kati omoni yo moko yoki na kati na déjà que en tout cas likambo na sali eza lisumu nzambe yokelanga ma ozongi na makona nzambe eza au transgressé iniquité eza lokola babiloko moko tokolo beza ba péché moko na forme ke babokoko moko boy babonganga moko boy yo soboya yango nzamba pambola yo ba iniquité soboya yango ko transgresser pe oza ko komibimisa na kati ya ko transgresser ko zo kolinga sute ozala vraiment na kati ya ba transgression nzambe apambola yo po ete toko sosola mbala sima na tina ozali iniquité pe transgression mama na ngai tikete nzambe ayeba na kosunga yo oboya ozali kotambola ezali penda na libanda eloba na nzambe yo tambolaka na kati ya ezali na kati ya eloba na nzambe na ba précepte ya nzambe nzambe apambola biso po ete tokokoba tokolemba te na kolobela na tinda na ezali vraiment le péché pe ezali penda ba transgression tokokoba na kolobela kaka na ezali penda ba précepte eza très important mama tokoki kokanga makana na sujet moko te ya koba nzambe apeso makasi ya kokoba na nzela na nzambe sans que to expliquer ok pona kokoba na nzela na nzambe esengeli yo kiba masumu esengeli yo otosa mibeko na nzambe yo otanga mama yo otanga j'insiste otanga psaume 119 mobimba nango ekosunga yo lelenge ya kotambwa na nzela na nzambe pe ya kotosa oyo ezali ba précepte oyo nzambe azali korekomande biso na yango vraiment awa makomi na nzambe ezosa biso kaka errer ceux qui sont intègres qui marche selon la voie de l'Éternel. Maman nanga ina micheke yo po micheke est-ce que yo tambolaka na voie de l'Éternel? Ozo tambola na kati ya voie ya nzambe. Ozo tambola na ba précepte ya nzambe. Oza intègre. Yo omituna na mituna oza intègre. Ce qui quelque part ozo komikuta oza intégrité oza na kati ya ba précepte nzambe te oza na kati ya voie nzambe te luka ozonga na voie nzambe zonga na makona nzambe se repentir réparer na nzambe c'est très important réparer na nzambe yobo ya repentance te o se repentir sincèrement osenga ma na nzambe po ete nzambe akoka kosala subolamu soko osengi ma na nzambe nzambe akosunga yo po ete ayeba na kosala su bolamu kasi soko oyebi kosenga ma na nzambe te oyebi korepare na nzambe te na oyo ezali sika oyo osalaki mbeba eza likama eza penda mwa pasi po ete nzambe akoyoka yo libondeli ya moto oyo aza kati ya sembo te na kati ya justice te na kati ya kobanga nzambe te ezaka makelele na mato ya nzambe La prière de juste a une grande efficacité. Tango zosa libondeli est-ce que prière na yo koma kepa ina nzambe. Tango su prière na yo zo koma kepa ina nzambe te po quelque part oza na nyamu. Oza kati ya kilikili. Oza na kati ya makambo yo sepesa nzambe te. Nde ozomona ba prière nyoso zosala c'est comme si nzambe azoyoka yango te. Pe ayoka kango te asona koyebisa yo. Yo oza na kati ya ba nyamu na kati ya makambo kilikili ozo transgresser à tout moment oza na kati ya ba iniquité yeba ke prière na yo ekoma kate pa ina nzambe. Soko lingi prière no koma pa ina nzambe tambwa na bobangi nzambe. Kima masumu, kima bambeba, kima makambo kilikili, kima nyoso ozomona eza ya kosepesa nzambe te. Tambwa na kobanga nzambe yango nde ezalaki forma lite na biso na tongo na lelo
Nzambe amona yo otambola kana kobanga Nzambe nazana kondima nazana koyeba ke mama ya Jésus qui ma force nazana koyeba ke ba mama nyonso oyo bazali konda biso chaque matin bazozwa un plus pe bazotamba na kobanga Nzambe bazozinda na kati ya repentance Nzamba pambola biso po ete biso toza kozinda na kati ya repentance to boy repentance te na kati ya korepaka na Nzambe Nzamba kosala biso bolamu ya ebele akotika biso te akokota makambo ya bomo na biso. Amen. God bless you. See you next time. C'était Mama Béni blessing côté okana na ozali bobangi Nzambe yo banga Nzambe olinga Nzambe makasi pe obanga ye obanga Nzambe po ete ozwa oyo ezali résultat ba prière na yo ya kitoko pozwa oyo Nzambe aza kobombela yo. Amen.